Ah, masala nga Reme ya biri. Ah, bazobeto trop pa manike benji. Ah, bazobeto trop dans la zone. Mais ezalaki pena deka, tobunda fort. Ah. Ezalaki pena deka. Babi yo kisha moni biso na presse tozala na bolingo. Jazz azalaka, akangamaka mpe makasi na notre artiste Fally Ipupa Dicap. Ntango bato ya côté ya artiste bazoka kosala menace na motu oyo yo ntango mosusu Jazz botravaillaka na ye, pourquoi pas te oréagir? Mais eloko Ken mpe nasali wana, c'est la haute trahison. Komai na miso ya bato bongo aya mpe so mbote. Ken mpengi nde komona biso ndenge mabe. Wana. Omoni, eza nango, c'est la famille. Oyo tosala oyo eza nango, c'est la famille. Mais donc yango mpo mote créer problème, nasopa Jazz Kakulu te, parce que namoni ke Olongwe pa Jazz. Te, naza nano na pale. Oza nano na pale, c'est bon, faut tosolola makasi, talaka motu. Monatie botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotempérature.com. Nous avons information à temps réel. Biso nyonso tobina Kongo Température, eye na mopepe ya sika yaya, tobina ye Kongo te, eye na mopepe ya sika. Ah, masala nga. Reme ya biri. Ah, bazobeto trop pa manike benji. Ah, bazobeto trop dans la zone. Mais ezalaki pena deka, tobunda fort. Ah. Ezalaki pena deka. Babi yoke wana olobake no ata double rose, ata yo moko babike benji okomi wana, olobi keno nayaki mpona koprouver bino keno na ye. Non, ezalaki Benji, yo mpe eza na tula na Bisha. Arena biri, yo banga nga lobaka. Yo manika benji omokuma mo. Banikela oza na parti okoketa bino moko oyebeli. Tito loba mwana mwasi ya Benji azalaki. Bisha azalaki. Alobeli. Nayebisi yo, bandeko na wana, beta biso lisolo, tokende nde tosala mosala biso internet oyo. Fally Ipupa aza artiste te. Bon, wana yako comprendre ke, yako comprendre ke na représenter mpe Jazz te, parce que Jazz Bondi azali kopi na makambo. Ata batrike. Babenganga te na butu. Na batrikela. Yoko imagine ata pene na soit. Oyo ndeni yoke nosala mosala te. Nakoloba mpe bongo po parce que namona ni appel ya Jazz, asala pa Jazz. Ntango yo yoki bamenace chroniqueur na place moko boye, eza yo osali. Mais yoka sikoyo, eloko ya grave ezali Bisha moni biso na presse tozala na bolingo. Jazz azalaka, akangamaka mpe makasi na notre artiste Fally Ipupa Dicap. Ntango bato ya côté ya artiste bazoka kosala menace na motu oyo yo ntango mosusu Jazz botravaillaka na ye, pourquoi pas te oréagir? Moni eloko oyo olobi, oyebike na butu wana bakangi na bamaka liboso bana oleka Benji boni bamo topesa na mbote bondele, ezalaki signe bongambo. Nzoka nde mbote wana, mbote de Juda. Nani apesi yo mbote? Ken Piano. Mbote de Juda. Wana mbote de Juda. Mbote de Juda. Alakisa bango ke ye. Batokanga mbaa moko. Bumokoti bandal te, mwana mwasi te. Eh, mwa mobali. Bana manike, cameraman na bango bakoki mo ebele wana bandela bana tala bona monaka bato mo boye na niveau so na bango te. Mais babi kolala na souci ya Nga alala na soutien te, bango balala na souci. Nga nalala jour wana, navanda na soutien tona, parce que na butu wana mbula ebetaka, moyen nazonga eza te. Na nini na Gombe wana, moyen nazonga pale ezalaki te, transport ezalaki te. Yango wana navandaki mpe bongo, comprendre, basenga bapardon butu mobimba. Nga nalela HM, aloba binini ma chérie. Landa lisolo kodo. Lobi nga kutani na HM, HM ayebisanga, alobi Benji na susiat abimisi voice ya HM, obimisi voice sikoyo otieli sikoyo HM po Manika asungaka HM des fois na bavideo, relation na bango ekatani. Et pourtant nga nayebi. Omeli petite sœur, relation. HM soki azotala biso, sœur na biso HM, nalingaka trop, mais nakotrike ye te to nakosala eloko moko na ye te, mais. HM le contraire azalaki mpo na ngai loyei loka Moïse. Ah oui. Loyei loka moto bayebisaki HM akendaki conférence de presse ya artiste moko. Ye ayoki baotonga nga. Question na koti bandombelo pete par rapport à ya famille. Ya famille. Asali nga voice na yoki. Sikoyo likambo HM alobaki erumeli te komi. Nakoloba ngo te. Eza normal ndenge naomona kutu mpasi oyo ozomonela eza te. HM soki basimbi yo yokanga benji nalobi. So basimbi yo benganga na oregle bango. Soki asimbi asimbi HM nga na oregle bango. Oregle bango. Sikonongo bande Abiri. Oyebi ay bakangi kelke. Abengi manager ya Fally Soule Kauka. Oyebi mama lobi. Abi Soule Kauka bakangi biso mpo na ye aza chroniqueur ya Fabricas, Fabricas atindi ye awa osala mina. Wana nani? Soule mdolo ba. Te ken mpe nayoka Soule te. Azobisa Soule. Soule bakangi biso journaliste. Tika Fally mpo ba menacer. Azokotisa na kombo ya Fabricas na Obengi na leli. Ya Fabricas ayosala menace na concert ya Fally yango bakona. Nga mpena chroniqueur ya Fabricas na ye nga moko na concert ya Fally. Okende no nde. Okende no nde. Ebanda no nde. Lokola nga boye kote Héritier Watanabe. Concert ya Fally Ipupa Dicap la merveille. Non okende yango no nde. Omoni bato baza na barankine na nde bango. Omoni eza question ya rankine. Te Yesu alobi mpe selon yoka na yo. Nga naza na Héritier Watanabe nakoya. Ye alobi selon ye. Sikoyo neti nga sikoyo nakende na double ya OK Jazz. Chaque dimanche naza na nga mutu ya OK Jazz. Double ya Rolex akenda ne pa OK Jazz. Eza opinion na nga parce que nakende pa bato ebele à part OK Jazz. Nakenda na mpe pa Héritier Watanabe moto na tembe. La moi besoin nakomi na nga pa watu moi mpe moi 100 moi 200 pesa. Sikoyo eza opinion na nga. Eza te ke ya omoni sikoyo. Parce que Parce que na frontière. Eza na frontière. Voilà frontière. Nakokota partout. Nakokota partout. Nakokota partout. Na na place ya kokota te. Naza normal. Nakokota partout. Omoni? Ah, tala boye tosonga na yo boye osonga na yo. Tosonga na yo Zola nanu te. Wana na moto akala makasi akala. Tosonga na yo ba cameraman yo journaliste. Yo zona ye. Alain Pindi de BCBG. Nasepelaka nde le bogar aboraka ye. Oyo kutu asaka bafantika lobi natongaki makala lobi natongo makala wana tie totanga basinga bapapie wana oyo asaka bafantika ataka komona nga na internet bakangi bakange nayebi biso te. Zela Alain, bilobela te yo ye tv na misu na nga. Yo na nga banyo. Tosolola na yo tosolola awa Yeba makambo oyo. Tika alende ona biso. Mais eloko Ken mpe nasali wana c'est la haute trahison. Komai na miso ya bato bongo aya mpe so mbote. Na butu wana informangaki alakisangaki Benji moninga naza vie na oyo depuis kala jour wana nandimaki ke nayebisanga butu tolala na Benji nga na vie na manike Benji wana botala vie na basi babia peti na bino natali souci ya bato wana ya batika otongo tokaka parke na makala comprendre nde komona biso ndenge mabe wana. Eh, omoni eza nango c'est la famille oyo tosala oyo eza nango c'est la famille. Mais donc yango mpe mote créer problème nasopa jazz kakulu te moi parce que namoni ke Ah, olongwe pa jazz. Te naza nano na pale. Oza nano na pale. C'est bon. Faut tosolola makasi talaka motu. Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Après avoir défilé na ba, na ba site pola pola, mais cette fois Congo Température TV. Désormais, suivez-nous sur cette chaîne. Congo Température TV. Congo Température. La patronne, hein, Rosette la fleur d'amour, chaîne à solo. Émission religieuse. Théâtre, musique, environnement. Ba émission sportive. Émission politique, donc nulle part ailleurs. www.congotemperature.com Nous sommes information à temps réel. Biso nyonso tobina Congo température eye na mopepe ya sika yaya tobina ye Congo eye na mopepe ya sika.